Allô. Bonjour. Bonjour. Bonjour, bonjour. Bonjour la famille. Bonjour ma famille du cœur. J'espère que vous allez bien. Bino mama Eliane, tout ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe tata osunga kimia ezali. Tolamuki na kimia par la grâce de Dieu. Kanda na bagete kolala kolamuka eza habitude te hein. Ntango Nzambe apesi mpe mabomoi. Oyebela kokumisa Nzambe kopesa Nzambe merci. Merci na Nzambe tata mpona mpe mabomoi oyo apesi biso na ntongo ya lelo. Parce que vie oyo eza ya biso te. Merci mingi na bino surtout baye oyo bolingaka mama Elia Nitu, bino baye oyo bosepelaka na mama Elia Nitu, bino baye oyo bolingaka ba émission mama Elia Nitu, na biso bino merci beaucoup. Merci na ba fidèles abonnés. Merci pe na ba oyo baza ko s'abonner sika na Eliane Nitu TV na kosenga na bino bo s'abonner massivement na Eliane Nitu TV. Soki osisi ko s'abonner, activer cloche ya notification pour kozala notifié à chaque fois que tokoti émission ya sika na kati ya chaîne na biso. Mikolo oyo pe toza na kimia te, hein? Mikolo toza na kimia te. Toza na kimia te bandeko. Kimia ezangi biso. Ah, na toile toaka na makambo. Toaka na makambo ya ndeko na biso. Maman Blanche Kandolo. Ça fait une année depuis atika biso mais makambo ekolamuka makasi makasi makasi. Makambo elamuki makasi, makambo elamuki makasi depuis kaka le 23 juillet. Le toi le 30 juillet. Depuis kaka le 23 juillet, ça fait une semaine. Depuis veuf na ye abalaki oyo aza na kombo ya pasteur Marcelo autaki kobala. Depuis kaka abalaki wana makambo elamuki. Ça fait une année depuis maman Blanche atika biso mais depuis kaka libala ya veuf na ye esalami ayayayayaya makambo makambo elamuki nde kolamuka makambo elamuki nde kolamuka. Maman Blanche makila makasi tozongeli makambo maman Blanche comme si elle vient, c'est comme si elle venait de décéder. Ça fait une année depuis atika biso. Ba Congolais baza ya kosilika bana kanda makasi. Balingi bayeba liwa ya Maman Blanche elekaki ndenge nini, ezalaki ndenge nini, ndenge nini mama asolaki, Maman Blanche asololi na mama na bango na minuit na 6 heures akufi. Eh eh, ba Congolais bazo digérer eloko wana te, bazo digérer yango ata moke te. Balobi faut vérité yebana. Mais soki eloko tozaleli awa, tovandeli awa oyo nakoswa na bino mpo boyebi kaka nasala ba émission na nga sur le mariage, ba émission na nga sur le mariage eza ba émission ya famille. Alors bato ebele babengi nga mpona koyebisa nga te Maman Eliane, comment est-ce que biso bato ya mokili tozalaka awa kaka soki olingi obala ozosambela Nzambe pesanga mobali oyo ayebi yo, mobali oyo asambelaka, mobali oyo ayebi yo. So nazwi mobali oyo ayebi Nzambe, mobali oyo asambelaka, wana nde nakovanda na kimia na libala na ngai. Moto nyonso kaka na suwe kaka Nzambe pesanga mobali asambelaka. Soki ata ozoloba na mposa kobala, bazobiso il faut ba Nzambe alakisa mobali, eh? Nzambe alakisa mobali, eh? Nzambe apesa mobali kobala bibalela balola te, Nzambe apesa yo mobali. Sikoyo Maman Blanche na libala na ye, libala na bango ezaki ya Nzambe te, parce que balinganaki na mobali, mobali ayaki na deux pantalons ntango ayaki kobala ye sans intérêt, amour vrai alingeli mobali. Lelo tosuki wapi? Bamama baza ya kosilika, bamama baza ya kotomboka, tonyokamaka na biso pamba. Soki kutu mobali oyo ayebi Bible banda Genèse na Apocalypse azovanda mabe na mwasi, ça sert à rien ya koyebisa bato ke fo balaka mobali oyo ayebi Nzambe, mobali oyo asambelaka. Koyeba Nzambe yango tolobaka eza kaka Bible na maboko te. Soki ozwi kaka Bible otie na sali peka oke église onga nasambelaka te. Losambo ya motema ya motu, losambo vraiment fo losambo eza comportement ya motu, yango nde prière. Losambo eza kokende na église te, nake na église nake kosambela. Ba voice tokotia yango lokola na motu, tokotia ba voice ya Mama Blanche, bokoyoka. Ba voice moninga mwasi abandaki kolela na kati ya ndako ya libala, azomona mpasi. Bamama mpe lokola système oyo ya bamama tokuta bango mpe bazonga mpe ya bamama na bango. Mwasi kanga motema, mwasi akangaka motema, mwasi abomaka libala te, mwasi aboyaka mobali mpona infidelité te. Mwasi kanga motema, mwasi kanga motema, mwasi kanga motema, kanga motema ememi ndeko mwasi na kunda. Kanga motema, kanga motema, libala ezalaka kaka boye, libala ezalaka kaka boye. Kanga motema ememi mwasi na kunda. Bavoice ebimi ebele, bavoice eza kojustifie ndeko mwasi, parce que so bavoice ezalaki te, tongaki toyeba te ke bapaster nzoka basonaka na basi na bango boye. Koma mosali ya Nzambe, tolobaka yango ntango nyonso awa ti bato bapesaka bamasolo na bango. Mama Nitu, mobali na nga so akomi na église, gentil gentil, donc boye: "Alléluia ma sœur, shalom ma sœur, alléluia mon frère, boye na ndako boza bien." Moto azotola bato boye na ndako boza bien, ateyaka na chaire, mais motu wana azalaka ennemi na mwasi na kati ya ndako. Na mwasi na kati ya ndako balobanaka te, basolaka na texto, basolaka na texto. Bato bakolala ndako moko, balamuka ndako moko, baza mpe na bana likolo nango, basali ya Nzambe. Et surtout l'homme est le chef de la maison. Mokonzi ya ndako aza pasteur, mwasi azalaka premier ministre, mpo mokonzi aza. Bandeko basololaka na texto, bavoice eza ah na libanda libanda. So nazongi ndako, tokotya bavoice, malgré boyoki kote mosusu, boya koyoka mpe apa na biso na ndako na biso a na Ile ya Nitu TV. Bavoice ezali. Un pasteur, soki ezali kaka bilobaloba to, mais bavoice eza. Pasteur akangamaki ennemi na mwasi na ye. Pasteur na mwasi basololaka na batexto. Ah, Bible bi on donne ce qu'on a. Qu'est-ce que vous donnez aux enfants de Dieu? Bandeko, bopesaka bana ya Nzambe nini? Hey! Bible bi baloba mabe mpona bakutuna mabe te. Soki kaka ezalaki ya maloba, parole parole, mais il y a des voices. Mwasi na mobali basololaka na voice. Tokanisaki lokuta ezalaka ya bapagano, nzoka na basala ya Nzambe babato lokuta, nzoka basala ya Nzambe mpe baza na lokuta. Tokanisaki lokuta ezalaka mpo bapagano. Botika na bino kobengaka bato bapagano. Parfois bato bobenga bapagano wana, bapayen, base comportaka bien koleka bino bato botiaka babible na sama mapeka oyo toki église. Nani akoki kondimaka pasteur na mama Blanche baza kokangama ennemi yake, baolobana te, baki église baolobana te, mais baye na église, mobali azochanzola mwasi na ndenge akosakana te. Nzoka boye bazolobana na bango te. Eh! Non, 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 c'est pas possible, ce n'est pas possible. Bamama, mama moko te alingaka abalisa mwana, mwana alobi ya divorce. Bamama na biso baza kaka vanda kaka, kanga motema. Bandeko, bokanga lisusu motema te. Soki mwana ye koyebisa yo ke: "Ah mama, ngai libala esika na mama," koyoka no soni te. Ato divorce deux fois, trois fois, quatre fois, ata babi eza singa famille malamu. Ozala na mwana na yo, omonaka ye ke mwana na yo akende ekelamo kitoko. Oh, Blanche Kandolo Odia, tala mwana kitoko lokola bonbon, 39 ans seulement, 39 ans akei, atiki oyo ayebana komona bana nde bakokola te, akomona oyo ayebana ndenge bakobala te. Eh, chérie, eh, encore police. Eh, c'est aux autres te. Si naza kotala, mais ye pa ye mabe. Nde otelemisa biso. Bongo na mbeba oyo osali. Moto aza pressé, soki oza pressé, kende. Pourquoi koleka ta kuna kota taxi te? Eh, nani akokaka kondima kochangela oyo nyonso? Papa église ya la Compassion abandaki kochangela mwasi na ye ke babanda mpe koya na église, baza binemi. Nani nini? Babakanga nani? Baza liboso wana. Ah, ye nde babanda oyela. Nayebi te. Ya nini? Fataka nzela kuna. Hein? Oyo ekotaki ya nini? Papa leka biso toleka lokola basi bazwi moko bo biso tolekana mbangu mbangu lekana biso tolekana bango mpe bato mwindo. Nga mpe nasepelaka bato mwindo baza na bapolisi ya boye ya boye eza bien. Et pourtant mon mokolo na biso mwa bana oyo eza voie ya bus koleka na voie oyo te, mais ye mwa olekani yango obrûle pe feu. Chérie, brûle feu, hein. Ayaya, soki oza moto akanda kotala nga te mpo osepela na nga te, soki kwa moto akanda kotala nga te mpo osepela na ngai te, bocomprendre. Ah, biso Chateau Rouge ezalaka mami mami toke toke po a eza Chateau Rouge nde a eza na Chateau Rouge oyo basali ya Nzambe. Nani ayebaki papa bacompassion ntango ayaka wana na église, bazalaka baswani na mwasi na ye ndenge baye wana ki bazosolola te, bazoswa na testo. Nani akoka kondima likambo ya boye? Toza kokanisa couple eza couple moi baza parfait mpo na tellement mobali abande kochangeola mwasi na ye, tozokanisa baza parfait, nzoka ba imparfait total. Hey! Soki bavoice ezalaki te, nalingaki kondima bango baka hey, bino bato ya réseau sociaux, mosala na bino kolobaka makambo ya bato, koloba makambo boza na bapreuve. Bapreuve yango wana, bapreuve yango wana, bavoice ya mama Blanche Chance aza kosala bavoice. Bamama, bamama, soki mwana ye kolelaki mama nga kuna moye te, parce que bandeko mwasi na mobali esika bana kati ya ndako, oyebi ndenge balalaka te. Bandeko na nga, oyebi te bazalaka ndenge nini, bavivaka ndenge nini. Ndako olalaka te, place etangaka mo oyeba eza te. Ndako olalaka te, esika etangaka yo mo oyeba eza te. Babisimbasimba ya na mibali mosusu, ba homme d'affaires, bamosusu bamusicien, bamosusu bapoliticien, mwa bacercle wana bato mo balingaka bakisi mingi. Omwa ntango mosusu baosimbisa mwana kisi, mwana azoka koyebisa teke baosimbisanga kisi, mpo bana bazalaka bongo. Libala ezala soza libala, babaka mambo ya libala babimisa libanda te, makambo ya libala babombaka, makambo ya libala babatelaka, batela makambo ya libala, makambo ya libala babombaka, makambo ya libala babatelaka. Moye mwana yebisoki baosimbisanga kisi eza te, oyo kaka mwana kaka yo nalobaka ke divorce ko so bato badivorce kaka mwasi na mobali bayebaka cause ya divorce. Bato mosusu bayebaka cause ya divorce te. Mwasi na mobali babombaka secret ya divorce. Pourquoi badivorce? Il y a divorce oyo mobali azoyebisa mwasi ke soki omeki odivorce, ça va te coûter cher. To négligeaka baparole te. Parole, soki moto azoyebisa likambo, konéglige yango te. Ah, wenza Gambela na Chateau Rouge, nakomi na wenza Gambela, nasilisa nanu na wenza Gambela, nakota na wenza Gambela, tosolola, nakota na wenza Gambela. Voilà, bomoni Chateau Rouge ngai oyo déjà place nanga bacourse, nayosala bacourse. Eloko oyo toza choqué, oyo bamama babengeli koloba ke bamama nyonso soki kaka mwana aza ta mobali moko asambelaka, mobali asambelaka, mais mobali oyo asambelaka, oyo aza pasteur, ateyaka bandimi, akangisaka mwasi ennemi, baye na église, bazosalaka semblant na miso ya bato neti ke baza bien, nzoka baza na bango bien te. Baaudio ezali, nayebi ke bosu boyoki bakote mosusu, mais awa mpe bokoya koyoka na kati ya bakoso na nzongi comme ça toswala na baaudio toyoka. So moka mobali azalaka gentil gentil na basi ya bato, yebaki mobali wana na ndako na azalaka gentil na mwasi na ye te. Na ndako aza lokola lion, na ndako aza lokola nyoka. Meleme bonjour ma sœur, shalom mon frère, mais na ndako mutu mabe, gentillesse eza te. E bamama pasteur mingi banyokwamaka mawe po basa bapasteur. Oza koenvie nazala nga ntango sa pasteur, bato oyo bino bolelaka sa moye te, mobali na nga ko ayebi Nzambe te. Mama, zala na mopagano no wana, bokangamaka na bino binemi te, ata bokangami binemi ke ayebi Nzambe te, koleka ozalaka moto ayebi Nzambe, ayebi loba Nzambe, ateyaka bato na chere, baza ennemi na mwasi, alingaka belle famille te. Bamibali oyo bapervers narcissique, mosala kokabolaka famille, kokabolaka basi na bafamille. So moka mobali azokabola na famille, alingi ozala na famille na yo te. Yeba mobali mabe. So mo mobali mo aza kosankapare na yo, azala kaka na yo. Bato nyonso baa bato mabe, bato nyonso baza bato mabe. Ye moto aza moto malamu. Bozala atel soka mabe ya famille, famille no eza mabe, ba camarade baza mabe. Mpo ozala na moto tozala kaka na ye eza manipulateur mpo banda komanipule. Eh, mama aleli nazoyebisa bino. Blanche amona mpasi bandeko, jeune fille, jeune femme, 39 ans kaka. Yango wana so bomoni mwasi moko adivorce na ye aobala te, bofinga bala eh, mwasi na banda adivorce abalaka te, abaleli nini? Asa moni deja bapasi nyonso ya kati ya mokili. Eza ba age bandeko, eza na mama moko fo kobatela bomoi na yo. Kokufa mpo na mwana motu te, kokufa mpo na mwana moninga te, mpo ye akufa mpo na yo te, ye okufa mpo na mwana moninga mpo na nini? E Nzambe, mawa. Nzoka bozomona mama Blanche te kitoko, alataka kitoko. E mawa, nzoka nde monyokoli na monyokoli, pasi na pasi. Mawa mpenza, nzoka monyokoli na monyokoli, pasi na pasi, milelo na milelo, alelaka na ye kaka. Mawa, bozomona kaka boye. Mama Blanche akomaki prête akodivorce, mama alingi te. Mama te, mwana akodivorce te, kodivorce te mpona lokumu ya famille, mpo lokola mama azala divorce, baba mama bino aza divorce. Pasteur akoma kosala chantage, chantage lokola oza na famille soki recompose yango oyo tokoyela mpe tokoya kosana mambo ya babokilo. Boyebaki mwana mwasi ya bato amona mpasi. Ah, Nzambe, mawa. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Yeah, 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 yeah. Vaut mieux être seul. Telefone mpe libanda ezwaka so nini te, mpo nini ko telefone libanda ezwaka internet te? Telefone modèle nini oyo? Bavoice yango tokende oyo kaka ntango nazala na ndako. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Soki mobali azofaire vivre na bachantage, mobali mabe, soki mobali azoyebisa yo yo komona makambo na kosala yo, keba, kokokoti na sa mabele, akoki ozongisa na sa mabele noki na ntango Nzambe akanaki te ozonga na sa mabele, azongisa na sa mabele. Bandeko, il faut koanalizaka mot par mot maloba mobali azolobela na yo na se ya kanda. Il faut koyeba koanalyse yango, yekola koanalyse ki moto alobi na nga boye, seka aprépare likambo. Yo olingi ni divorce, zela, tu vas souffrir. Okomona olingi ana pesa divorce, okomona mawe. Libala pasi. Bible elobi malamu oza na ndako ezangi mosuni, me eza na kimia. Ebotela moto abanda kotambola na ba evogue, bazotambola soki na ba business class, moto aza na bachauffeur, ana nyonso, me kati na ye pasi na pasi. Ma Blanche amona pasi na libala. Mawe, mawa, mwana bato tiaki na sa mabele ngoya o ina ne ya pamba, baremplace na malienne. Epuis bandeko mosusu bazoloba moto asa akufi, aza lisusu te, esali nini? Kutu ndenge eza wana, bamobilize ata bato baya na aéroport, baya koyamba malienne. Boya bandoki congolaise akoti na sa mabele, akufi pasi ya motema mpo na mobali. Ale bozwi malienne boye na malienne, baya koyamba ye na aéroport. Kindoki te oyo, kindoki te, kindoki te. Non, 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 non. Bandeko, Blanche amona mpasi na libala. Nakoya na badetail, botala bino mona na Chateau Rouge, molola mpenza ebele ebele eza te. Botala, naza a na Chateau Rouge, mbula mpe elingi ebanda, mais tout à l'heure nazwa tosola en long et en large. Bavoice ezali na tie bino mpe bavoice, boyeba libala, pasi ya libala. Omona kaka pasteur mwasi, nzoka basi bapaster bamonaka pasi. Embadi mama makaka diaka eloba nango ata ndeko na ngai ya Belgique, makaka diaka embwa nabata biso bakongo embwa. À tout à l'heure.